Kolo to kumisio papa to peso susu merci. Zolo kumu pote yo bongi na nyonso. Merci Seigneur pote yo bandaki na biso banda e bandela kilte na biso. Tio komisi biso na ngonga oh Seigneur. Toko pesa yo nini tozongisika nkembo pe masanjoli epai na yo. Tika ete ngonga o ezala ngonga moko kozala ete grave kati na mitema na biso. Na liloba ya nzambe tokozwa kati na o esika pape sungaka biso tango na tango pe mokolo na mokolo. Toyebi kotika pe motei na maboko no nzambe. Yo moko yeba ko inspire pote o biso tokoyamba. Ezala oyo uchi epai na yo kolo kozongisa nkembo na mboka na yo pe kosunga kati na bomoi ya bana na yo. Esika oyo kolo nyonso ezali ya yo tokoyela biso na distraction na milimo ya pongi to telemeli pe to bengani ekendo kweya bisika bikauka na komba na moko Seigneur Jésus-Christ. Tikete kamba biso sunga biso na kombo na bino misato ya bule tata nzambe kolo sumasia pe moko nzambe monimo mosantu tolobi bongo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bongo mateya na biso ya mokolo mwalelo ezali bongo na mokanda ya 1 Timothée chapitre 1 verset 18 na koyeba kozongela. Mateya na biso ya mokolo mwalelo ezali bongo na mokanda ya 1 Timothée chapitre 1 verset 18. Na moto ya mokanda to pe thème ya mateya na biso ezali bongo une bonne conscience. Na koyeba kotanga na kombo na ye moko Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Timothée mon fils, voilà l'enseignement que je te confie. Il est en accord avec les paroles que des prophètes ont dites sur toi autrefois. Ces paroles te donneront du courage et tu pourras mener les beaux combats. Alléluia! Amen. Et c'est moi jali. Et c'est moi toza ne sengo poto yepa ina kolo na biso po ete loba ya nzambe wana yango ekosunga yo na ngai tozala lolenge oyo kolo alingi. Alléluia. Amen. Là, c'est Paul qui était à Timothée, ses compagnons Barne. Vraiment celui qui va l'accompagner dans son ministère. Il lui dit, tu combats les bons combats. Première chose, à garder la foi et une bonne conscience. Et il précise, cette conscience, quelqu'un l'a rejetée dans ces passages. C'est une instruction concernement. C'est-à-dire, c'est une parole qui vient de Dieu. Et Paul dit à Timothée, voilà, je te parle de la part de Dieu, en nous disant, j'ai 3 choses à te dire. Et ce texte s'adresse aujourd'hui à nous. Mes frères et sœurs en Christ, il faut faire très attention de ne pas tromper des combats. Parfois, on croit que notre combat, c'est notre voisin, notre proche, certains de notre famille. Ce sont nos ennemis. Les paroles de Dieu nous montrent dans plusieurs textes que l'adversaire de nos âmes, c'est Satan. C'est pour cela, c'est l'apôtre Paul dit à Timothée, combat les bons combats. Ne te trompe pas. Ne prends pas le temps. Ne prends pas le temps. Et il nous parle de cette foi. Cette foi qui est sincère. C'est-à-dire, la foi est La foi est liée à une conscience pure. Si tu es dans l'impurité, dans les péchés, tu ne peux pas avoir cette foi sincère. Tu peux parler, tu peux crier, j'ai la foi. Mais si tu es dans les péchés, dans ce qui n'est pas de Dieu, mes frères et sœurs, tu as perdu cette foi. Mais tu as cette foi qui n'est pas sincère. C'est pour cela que Paul dit à Timothée que tu gardes cette foi sincère, honnête, authentique, parce que c'est lié directement
bonne conscience. Je vais vous expliquer pourquoi on parle de cette conscience. Quand on parle de la conscience, quand il y a eu des problèmes avec quelqu'un ou votre conjoint, si vraiment tu as une bonne conscience, tu vas aller voir l'intéressé pour faire la paix. Que d'avoir gardé ta position, de faire de l'orgueil. Mes frères et sœurs, la parole de Dieu nous dit bien. Bienheureux à l'homme qui marche à la crainte de l'Éternel. Alléluia! Amen. Bien-aimé, tosili koyoka bongo ndenge basungi biso, ndenge batangeli biso, pe ndenge oyo balakiseli biso na ba angle nyonso. Tomoni ete awa apôtre Paul azali kosunga bongo Timothée. Bien-aimé, Paul akotalisa ye ndenge nini akoki kozwa marche à suivre. Ndenge akoki kotambolela, ndenge akoki kozala kati na ministère ya tata Nzambe. Kotala ete apôtre Paul azali kopesa exemple na ye moko. Po ete komona Paul oyo te babengi Saul de Tarse. Ye toyebi biso nyonso. Azalaki oyo, azalaki kutu kolinga koyoka liloba ya Nzambe ata soki moke tie. Ye azalaki même ko combattre ba oyo bazali kosalela Nzambe. Azalaki kofinga même kolo Yesu Masiya. Po alingaki même koyoka kutu soki mokete liloba ya Nzambe epusa na ta pembeni na ye. Ko persécuté bana na Nzambe bazalaki persécuté bana bandeko na ngai. Alingaki ata mokete mabe ya ndenge na ndenge elekaki na niveau moko bien aimé oyo ke toyebi kutu nde tokolobela ngo te pe Nzambe azali Nzambe ya mawa azali miséricordie pe Nzambe soki aponi yo ata quelque soit ndenge ozali azali na capacité ya koyeba kobongola yo pe kobongisa yo tokopesa kaka exemple wana ya apôtre Paul tala muto azofinga Nzambe muto azoboma bana na Nzambe muto alingi kutu bana na Nzambe te koyoka même liloba ya Nzambe te mwekotala ete nkolo wana lokola azali Nzambe atomisami na mawa atomisami na bonté pe ya yebi ete oyo ngai na lingi ngai na poni nazali na makoki ya kobongola toyebi histoire yango abongolaki ye po komona ete mutu oyo akoma ebele lokola apôtre Paul na Bible azate bien aimé. Apôtre Paul a commis ebele. Tala ete azali kolela. Alobi ete azali kopesa Timothée conseil. Pona kotala ete Timothée a gardé liloba oyo ba prophète balobaki na ye. O ba prophète balobaki na ye. Pona misala o Timothée akosala po ebi kati na ministère. Ezalaka na bitumba ebele ya ndenge na ndenge oyo bana na Nzambe tokokutanaka na yango. Yango aza kosunga Timothée alobi ete bitumba oyo kobunda bunda bitumba oyo ezali ya solo po ete biso bana na Nzambe bitumba oyo tobundaka makambo tokutanaka nango ezalaka ete si longtemps lokola toye na nzela ya Nzambe Satan nde atiaka yango liboso na biso po na nini po ekweisa biso po ebungisa biso na nzela o Nzambe abonga po ete destiné o Nzambe abongisela biso oyeba kokokisama te na bomoi na biso yango azali kosunga Timothée alobi ete combat les bons combats bien aimés po ete yo koloba ete olobi ndeko wana me tozalaka na ye bien ndenge na changer nga mbala moko me mwana na ngai moko ndenge akoki kotelemela ngai me mwasi na ngai moko ndenge akoki kosala ngai boye bien aimé parce que tu es dans le Christ soko ozali kati na Nzambe okokutana na mikakatano ebele surtout biso bana na Nzambe lelo okomona ebele kutu tamsa mona na ye famille na ye ça date ça fait longtemps akendeke su na famille na ete alléluia Amen. okomona alobi na vandi na nga na ndako na ngai mpo nalingi na nga ba problème te mais diable Satan lokola ye azali mabe lokola ye azali risé bien aimé akoya ko utiliser kaka ba oyo zali na bango l'air wana soit na musala na yo soit na kati ya ndako na yo soit na entourage na yo bisika oyo kaka yo zali ko fréquenter juste pour ça effort foi wana ekota ba doute ezala susu kitoko te ndenge oyo ezalaki nzoka eloko tozala ngo ya apprécier kati na biso bazolobela awa na matin na biso lelo ezali ete foi na yo esengeli ezala sincère peu pur foi na yo kozala sincère peu pur ndenge nini
po ete ndenge yo na ngai toyebi ete lelo oyo tondimeli nzambe nzambe azala bomoi Seigneur Jésus-Christ akufaki na croix po na yo na ngai Seigneur Jésus-Christ alakaki biso molimo mosantu po atindela biso molimo mosantu Saint-Esprit azali koguida azali kotambusa biso lelo soki olobi ete je crois en lui je sais que oyo nga nazali kosenga ye azali koyoka mais akokokisela nga na ton na ye ozali kolanda ye ozokoka ba principe na ye ba directif na ye nyonso azali koloba na yo bien aimé ozali kolanda yango bien aimé okozala moto nesengo okozala moto nesengo yango wana balobi ete bitumba nyonso difficulté nyonso makambo nyonso ozokutana nango ezali ete bato wana biso tozokanisa te bien aimé ezali Satan dako utiliser bango po ayebi ete yo tiki mokili otiki libanda otiki nyonso na kati na ndako na yo bitumbane koyelo na kati na ndako na yo mais biso tokolonga yango lolenge nini kaka na mabondeli bien aimé bondelaka lelaka ete nzambe mission yo pesinga kolo sunga ngai na mema yango na ke nango tina suka lolenge oyo lobi ete tango nyonso tokwesa mito tobungi tozonga kaka kati na Bible pe biso tokotungisa mate leloko te pourquoi pona nini po ete kotala ete apôtre Paul kuto ndenga azalaki nzambe soka bongoli lelo bongo biso eloko nini ezali impossible quel que soit na bizaleli na biso na ba comportement na biso ebele pe ndenge toyela na libanda toyepa ya nzambe toyebi lolenge tozalaki pe toyebi o nzambe asalelaki biso yango na toyika piko kati na nzambe na po azali kokoba kaka na kosalela biso kobongisa biso po biso pe un jour tokoma ba exemple to banda kopesa conseil ndenge apôtre Paul azali kopesa conseil epai ya Timothée tina mateya wana ekomeli nga na yo lelo tolandaka be exemple wana. Bien-aimés, le monde dans lequel nous vivons, il y a des gens qui sont malheureux. Il y a des gens qui sont heureux. Mais la parole de Dieu nous dit, toi mon frère et ma sœur qui est dans le Seigneur, tu es heureux. Tu es plus que heureux. Tu es heureux parce que Dieu t'a marqué dans sa conscience divine. Même s'il y a des moments de douleur, de difficultés, quand le bon Dieu te garde pour ta conscience pure, tu es plus heureux. Et ta foi sincère, tu es plus heureux encore. Si tu as une bonne conscience, si tu as la foi, l'œuvre de Dieu circule sur ton sang. Alléluia! Bien-aimé, tozoro kuta nango, kati na ministère otondimi, kati na ministère onzamba bengi biso na yango. Bien-aimé, tozoro kuta na ba douleur ebele tozo kuta nango, ba souffrance ebele, mikakatano ya ndenge na ndenge tozo kuta nango. Bien-aimé, ezali normal. Ezali normal. Parce que ezali bongo mutu na kati ya mokili. Il faut akutana na ba circonstance moko boye songolo pakala po eba kosunga ye lera azali kokende malembe nzambe alongisa ye na nzela yango po ayeba ete nzambe na ye azali na bomoi. Yango wana te ebungisa kondima na yo na ngai. Kelelo oyo likambo boye nazo sala to difficulté boye to pasi boye za ko se multiplier encore de plus en plus. Bien aimé, tant moni passe ezali ko se multiplier encore de plus en plus ezo sous ma casse. Et là qui si est tozo ko kende vers la fin, il y a souffrance na yo. Ba non nzambe. Alléluia! C'est que nzambe a komi na l'air oye alingi asalela yo. Toyoka ki mbala mususu bateya ki biso a basunga ki biso. Balobi ete to garder foi na biso. Pourquoi? Parce que koko zala ke nzambe akosalela yo na 15 heures juste. Okoki pe ko pengwa olembi olobi likambo ngo iwumeli ezokokisa makati na ngate na 14h58 2 minutes bandeko ozangi lipambo na onkolo azako bongisela yo. Yango wana tozalaka plus na mabondeli to bondelaka. Tango tomoni makambo na biso ekomi pasi nde tango nzambe alinga asalela biso ya malamu alinga akokisela biso pe toyebi nyonso oyo nzambe akokisela biso ezalaka kaka ya malamu bien aimé. Yika mpiko to yika mpiko kati na yango balobo ya kangami na nzambe azali plus heureuse bandeko na ngai.
foi na biso ezala pure et sincère. Ezala te o ezali na ba question est-ce que vraiment esika nazali ezali penza bongo ezali pene esika nzambe azali. Bien aimé ozali epai ya nzambe miso nzambe ezali boso na yo ezali kotala yo. Tika na yo kotuna mituna ebele me yo yika mpiko na mabondeli. Yika mpiko na mabondeli nde okolonga. Balobi ete oyo akangamaka na misala ya nzambe. Tata nzambe akosala yete akobanda kosalela ye kati na ye. Tina makila na yo bien aimé donc nzambe mutaza ko guider aza ko gérer nzoto na yo. Yango ana biso tozala ba oba kosalela nzambe na bosolo. Tozala te ba o tolobi tozo kende ka poto kende to église yango pe na kota ka pona kota. Mais kondima vraiment ezate bien aimé. Tomona ka ete mutu nyonso 100 fois okoko sala eloko te. Soko ozala foi te okosala eloko moko te ya malamu o nzambe akosepela na yo. Mutu komona za na mbongo na ye ebele. Alobi ete lelo na ko construire likambo boye. Na reconstruire ndako na ngai to na reconstruire villa to château. Pona nini? Po atie bondimi na ye likolo ya mbongo na ye ayebi ete lokola naza nango na kokokisa likambo wana neti yo. Ozali oyo ozali na nzambe. Yebaka ete ata lelo ozoko souffrir. Ata ozali ko nyokwa. Ata ozali ko kuta na ba situation ya ndenge na ndenge difficile. Oyo komi ete possible ozoko kakutu ko résoudre ngo lisusu te. Yeba ete ozali na nzela oyo ezali ya malamu. Ozali na nzela oyo ya solo. Nzambe wana oyo abengi yo. Nzambe oyo ozali kolanda. Bien aimé akotika yo oyo kisama soni te. Akobimisa yo victorieuse. Ata lelo ozomona na mutu pamba. Ata lelo bazali koseka yo. Zwa bondimi na yo. Tia yango na place. Ezala pure. Donc ezala koyebi likambo lingi pe likambo zoko sala. Parce que oyo andimi nzambe. L'air azoye pa nzambe akondima souffrance. Akondima difficulté, akondima mikakatano nyonso oyo akokuta nango na nzela na. Alléluia. Amen. Wana ndeta nzambe akokokisela yo. Sikoyo okoyeba kobatela oyo nzambe akokiseli yo po oyo nzambe akopesa yo mutu akoka kobotola yo akozala ti. Esengo na biso ezali ete toza na nzambe, nzambe ayebi biso, tondima ye, tolanda ye vraiment sincèrement bien aimé. Bondimi na biso basengi ezala pure. Na baduti te na kutuna mituna te ebele tozali awo. Toyebi oyo nini nzambe asali na bomoi na biso pa zokoba kosala kati na biso. Na yango ezala force na biso. Oyo koyekisa biso mpiko. Oyo koumisa biso na nzela oyo. Po ete biso tokoma tina some. Po ete biso tomona gloire ya nzambe. To simba oyo nzambe azobongisela biso pe mokola suka. Biso pe toke ndoko vanda na bisika oyo nzambe na biso azali kobongisela biso. Yango wana conseil wana apôtre Paul apesaki na Timothée pe lelo oyo esunga yo na ngai ndeko. Toyebaka ete na nzela oyo tozali ezali ba blague te ezali jeté. Foi na biso esengeli ezala sincère et pure. Po ete tokota na bokonzi ya likolo. Tala kuna basungi biso susu balobaki na biso nini? Balobi na biso boye. Mwana na nzambe oyo asambelaka nzambe na bosolo akolinga te azala na problème na baninga na ye. Soki ozwi problème po toza bato tobetsa makalibaku. Ozwani problème me kolala na kanda wana te. Sengeli tozala ba orgueilleux te. Zonga epai ya ndeko wana. Balobi ete oyo akomikitsa nzambe akotombola ye. Oyo pa koyeba kopresente beskize na ye nzambe akosepela na ye. Olobi ete ndeko. Ya solo na reconnaître erreur nanga. Makambo wana nalobaki no etungisaki yo. Ezala mwana na yo, ezala mobali na yo. Ezala ndeko nyonso kaka oyo ebobetsaki libaku. Olobi ete limbisa ngai na moni nasalaki mabe liboso na yo. Limbisa ngai pe na kobandela lisusu te. Okomona tata nzambe na likolo kosepela na ata ndeko wana moni yo pamba. Ata ndeko wana seki. Yo ozali moto na esengo. Po te balobi tozala borgueilleux te. Tozala bata komikitisa. Bongisaka na entourage na yo. Bongisaka na famille na yo. Bongisaka na couple na yo. Bongisaka na bana na yo. Bongisaka bisika nyonso oyo ozali kokende. Likambo wana kutu yo yebi note me batu wana kaka place bakutani. Likambo ko boye bimaki balobi tala tata songolo pakala to mama songolo pakala. Asala ki likambo boyo kande kwana ye na yebeli ye na makambo wana te.
moko abimi alobi na yebeli ebongo te oyo bino bozolukela ye wana yango te to bozolobeza yango te akoti dutu po anini po ayebi comportement na yo ozali na likambo ezotungisa yo kofanda nango kolala nango na motema te loba sikoyo etikali mutu oyo ayambi yango soki ayambi yango na bonzambe na ndenge malamu kola azwa lokumu soki mpe aboyi na ye yo tiki essentiel yo osali deja pa na yo ose débarrasser na likambo wana po foi na yo efe ezala propre efe ezala saine fo ezala pure po tata nzambe ayeba na kosepela na yo bien aimé kati na ministère oyo tozali nkolo tozomona yango biso moloko age mais ezali makambo ya solo nkolo azali kosala kati na moko na moko na moko na biso esengeli ete tozala plus na mabondeli po tokweya te po tobunga te po ete nkolo akokisa oyo ye aza kobongisa yo na nga tokotika nzambe leo tokokende wapi libanda nzambe eza pasi surtout na yo na ngai oyo toyebi nzambe bien aimé soki topesi nzambe mokongo tokozala bato oyo tokosufri nayebi souffrance wana te niveau ekozala po toyebaki deja nzambe mpe toyebi ye yango wana tunazosenga ete bandeko toyika mpiko biso nyonso elongo tozala na foi na biso ezala ete nzambe oyo tondimeli aza na bomoi lelo oyo nyonso ozomona totika na maboko na ye pasi yango ate umeni ate ezokoba ndenge nini eza kose multiplier toyeba ete azali un jour akoréagir un jour akopesa biso réponse mpe un jour akobimisa biso bavictorieuse epa baoyo bazali komona biso pamba lelo yango wana moke oyo toyoki tiki ete esunga kati na kondima na biso kati na foi wana ezalaka sincère mpe pire mpe tozala bato ya komekitisa ndenge sengi kolo asengi biso tozala baorgueil te tolongola orgueil eza misala ya diable satana totika diable satana bazala kuna na bato na ye na mapinga na ye biso toza ya nzambe toyamba kaka oyo nkolo azali kosenga biso nasukisi boye na kombo na ye moko Seigneur Jésus-Christ de Nazareth tolobi bongo amen bongo tokoyeba na kobondela merci Seigneur po te bolingo no ezali malamu nakumisi yo susu napesi yo merci kati na ministère na yo mikolo na mikolo nzambe ozali kosunga biso ozali koteya biso ozali kolakisa biso marche à suivre Seigneur mais toye lisusu kosenga kaka lisungi na papa pote na biso moko tokokeloko te papa ntango nyonso oza kopusana pembeni na yo diable mpe na mapinga nde baza kopusana mais biso toyebi ete tozali ya diable te tozali ya satan te satan azali na nguya moko te kati na bomoi na biso Seigneur pesa biso makasi ya kolonga pesa biso makasi ya kobondela pesa biso molende na yo nzambe ezala kati na biso mpo ete foi na biso ezala pure et sincère papa mpo te ya solo yango wana etokangama na yo mpe mokolo suka biso tomona nkembo na yo tokumisi yo susu mateyo ezwa esika mpe esala beefe kati na bomoi na biso mpe emonana kati na misala na yo tika tokumisama na yo lelo mpe tilibela tosengi boye na kombo na bino misato ya bule tata nzambe nkolo yesu masiya mpe ye moko Seigneur Jésus-Christ de Nazareth tolobi boye amen